okata makambo ya bloko tala oza mboka challenge toza wa guerre tala batine basekisaka naoyebisa yo omoni awa soko osakani te okopikwama longola susi conseil na pesi yo motu netinga susi esila bato mingi ata bakie bibembe balelaka so bibembe bakendeli te akelela mikumba na ye asanga mpasa kolelela amoni ebembe bato akosi kotala moko ndira azotala nzoko otala ebembe te ye moko mboko ngana kokufa yeakapasapesi oleli ye mingi tika otala atika yo nyama naolela ye koyeba awe indi posa fina te ebembe ezolo longwa yo tala makambo ezawa bato balela si bibembe te azokomilelela namoni moko azelaka boye seke pasi nanga ekoki turo nga na kokoka te me na matanga ba ocha boye nani matanga mutu ndeko na ote oza mwana quartier so lelo ocha boye oza na copine epebi alela nde moko makambo nanga suki ye nga na koboye awa toza mikolo yo konuna atocha mboko na banki po nuna ekoyebana naoyebisa yo wana toche mokili kaka topesi sata pouvoir wa mérita te osambela te na opesa conseil biso tu nzamba yebi biso koma nyama lokola soso soka aboti takimaka mutu mais soso soka aboti leka pembeni ya bana alandaka siko kibo mama ne akumutema mawe eutaka wapi or soso pakendaka eglise te comment soso ayokeli bana mawa ndima kufa mpona bango mais ntango bana soso bakolaka bazongisaka bamambo bengo te soki soso ayoki bana mawa azanga lola bongo nzambe mpo bato basambeli te ayi na bango ndenge nini fo enseignement bateya bino mabe biso tu toabikela nzambe epuis nakoyebisa la plupart bato bazopambola oyo bakendaka eglise te mawa nzambe. Pasteur John nangi naloba likambo oyo lisolo nayoki balobi ke basi ya makangu balembi balobi confinement oyo mibali bazomonana susu te base décide bake koluka mibali na bandako na bango mpona yo olobi nini? mais oyebi ke eloko olobi wana eza mpe mabe te sikoyo ya kose décide akende oluka mobali ya makangu soki mobali wana azalaki ya ye propre pourkui atikalaki na ye te koma mobali ya bato akende na batami mpona kokima likambo yo ningi kobima te soki okopikelola ye wapi mpo mikolo okuta te oza ndeko na nga propre soki ekotala nga keba fona aza munduki wana batesaka na tese mpo na te soso comprendre mpo mikolo jete soki osakani ozwi korona ya maseki te nase oya révolutionnaire donki nzela te bato bazobanga eza na moko asinyaka mpo baninga balanda donk nayabi yaya te nabima selo ndenge etinda na zala mutu na mutu na vie ezaka na desine nzambe atyela ye nalobaka chaque fois omoni nzoto aza ye moko mais nzoto mpe azaka na place moko amonela baninga nga nde bakenda nzoto na nga mutunda amonela nzoto nyonso ata makolela moki na maboko soki elongi efungoli misu te mabalamusa nga ifo nga nalamuka napesa bango ordre ke tokende ete soza comprendre nga na nga me nga botola nga chéri omaka na poka mais leki nomoko alabanja koza na nyongwa nini diso opesa ye atretien matisito na opesa conseil tantine kopesaka tante ata bana baye 100 bolingo eza yo na mobali basi mingi ya makangu bayebaka stratégie nango babotola batitulaire baposte na obsofre basi ya ndako bayaka na fier kane bande so amesena mobali si comment na misa bato mobali njapesa biso tekolisi bana bayaki na ndenge nini tala mwasi so nete soso comprendre na opesa bashema mwasi soba na baso babi technique ya kobomba mibali te mobali bofani na ndako otinda sombela abonnement banda somba abonnement nde akei na esila okomisa novela na théâtre nde mibali na ya yo na bana bashema kolo ndako ati musala ye yo sene bavoisin na kati ya ndako ozolanda film ya novela to théâtre tata bana soka ye mwasi nyonso akataka eloko azosala il faut yamba papa bana depuis na balabala na oyebisa yo il faut accompagner papa bana on dirait cortège na toko yebisa yo mais basi ya lelo soka azotala théâtre komi na place balingaka wana mobala ati musala ye ndako yemoka sombe abonnement akuti bato na kati ore mwasi aza na stratégie ke bopusa ta makolo mpo papa aleka loka cortège ya président mais abeti kara mobali akopesa bato mbote bato misu bandimi mwasi na bo kondima mobali azosote bato na kati ya ndako noko akede tomona yango ete soso comprendre nga place wana elembisaka mpe motema ya mobali na obando baverité mobali akoleka ta lisoni esali ye mpo bato baza na kati ya ndako nga naleki mwasi alandi nga te sikoyo mwasi mpo nabenga ye nasala nini
mwasi mobali nyonso abengaka mwasi na miso bato te ke yaka okuse déjà soni akanza soka leki okosani okolanda olandi te mobali nyonso abengaka mwasi kaka bona nini na ngai na tiaki awa eza wapi elakisi ke longwa kuna yaka yoka ye kisengi tala kaka kuna bolole. Abonnez-vous, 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 abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance. Congo Puissance. Il ne faut pas oublier, abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance. Congo Puissance. Oh ma bataille. Avec Kelly Katenda, ma pata. Avec Kelly Katenda, ma pata. Oh ma bataille. Nzela Zulu. Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Congo Puissance TV. Faya, Congo Puissance TV. Abonnez-vous. Mbote na baino so bazuli bakwa kolanda biso à travers www Congo Puissance TV quand tu sera bino to biso to kendara juste na source poto de la bino ba information poto que le bino bato bosenga biso po biso to zakobe ba sali na bino. Alors na koko bande émission boete ceux qui na pesi Jésus-Christ de Nazareth mukolo pe mason na pesi merci te merci kolo pour na pe mo pesi biso et na zang sera toujours te kopé sa maman ngai celle que j'appelle ma confidente na Kiba Mouti Adèle. Merci à toi maman quand Sakibino lelo toye ko luka Pasteur John. Pasteur John donc toye lelo to dans katsa kingabwa to luka Pasteur John poto sola kan ndenge za la rapport benga ki bolobaki que aya donc toye ko luka. Et je dis aussi un grand merci à toi mon boss Kelly Katenda Mapata grâce na yonde toza o toza lelo talara yozara mon icône mon idole quoi. Bah lui français à français bon retour à ton pays. Alors je ne suis pas seul nazanga mon côté naza avec le Pasteur John. Il est à Rokota Kalamingite. Comme je vous disais tout à l'heure que dans ces plateaux, je ne suis pas seul. Je suis avec le Pasteur John Lité Ampete Kande Bosenga qui n'a luké libino. À qui déjà je dis bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni papa. Base. Babi base ne makambula sepeli. Tonga pe na sepeli kuta koleka makasi. Vraiment 5 sur 5. Na sepeli na ndenge boyambinga. Vraiment kitoko nzamba pambola ma. Surtout na ba période to leka na ba yo yebi mais Dieu bon to kutani problème ça que ce que ça na bandeko ko ba sali banda mboka surtout avertir bon kare betre bango c'était que boto sa makambe komo kende kota suka bosi bo meseni bokanga motema po to moni ba bibembo etangami to satanda ki te moko yebi ya ko le bezate oyo ba kufelite bazo ba ke maladie ezate o ba moni ba dégâts na somo place baza en déplacer ça mingi ba singa me passe comment ba ndeko tenga bité to sala pona ba ndeko kakoyo bazana ya biso propriété au moni ba famille bezana kisasa to vivra mingi na source ba ressources ba to libanda mboka ba konti ba kane belé comment to rokela bango passe te passe malade zo take makasi or bango nde baza bato penda photo sala penda système ya kokela bango mawa po babata mamalamu po comme ça to zo rappelle respiration makambe belé beni et belé bazana kisasa bazo sepela makambe mango tuna kisasa te bima et uti libanda ekuti bango nde bazo respirer na kanti na wana nde momuke ça va. Merci beaucoup. Et ça, une façon que Pasteur John a lobby, tu restes toujours dans le Nabiso par rapport à la maladie, il y a coronavirus, il y a le monde entier, maladie, il y a qui pète, il y a qui pète en socialité, il y a mbongo, basi kitoko, babola pe bariche. Alors, il y a qui message au Pasteur John a lobby, comme quand des gouverneurs a lobby, tu portes un masque, et tu as toujours dans le Nabiso, tu as toujours confiné, et ça on a bien Nabiso. Pasteur John, na ina lo bali kamboyo, li solo na yo ki ba lobby que basi ya makangu balembi balobi confinement o mibali bazomona na susu te ba se décider ba ke koluka mibali na bandako na bango pona yo lobini mais oyebi ke eloko lobiana ezape mabete sikoyo ya ko se décider akendo luka mobala makangu soki mobala na zaki ya ye propre pourquoi tikala ki na été comment mobali abato akeno na batami pona kokima likambu yo ngiko bimati onge kopi osoko kopikelo la wa wapi pour mikolo kuta to zande ko nanga propre soko ko talanga keba fona za mundu kana ba tester na tester pour na tester so comprendre
po mikolo jete soko sakani ozi corona ya masekite mama na landi ba voice ya bato ba kufi na corona va ba kufa salinga passe je te dis devant Dieu voice on habite bolongo nango pananga e swinga na yebi mutute kombo na koza na yoka bango ndenge ba yebana mama bazo faire parka ya batu tika to kozala congolais to nani mama na yoki mutu ndenga azomona liwa na misu ndenga milobeleli epesinga somo ke malade oneza mais makambo ko sa zarder okende basi ya ba makangu non mama na ba chaque fois pas nga tout ezaka permis na te so comprendre oui nga tous les coups sont permis mais technique n'est rebelle la salle attention na te so comprendre moi si ozo saka na mobali na libala yeba ke mbongo sa pembe na ko botelo place basi mingi bozaka na mabala so boye libala confesse mobali ndenga peseleli yo bobotine mwana omoni ba pefe ba mobali fiero yaka nango na rouge lèvre chaka otiki comment moi so sana ndaka libala mobala bimita sana ndaku yo zaka soko lingo tia soin kaka soko lingo obima metengo sana papa na ndaku papa omoni ke aseska okendete combien moko 6h30 8h 7h30 keba yo mabukana adaya kolanda mwana suko talela mingi mama bitikete soko landa ko bomelo libala bana nande batinde ba papa balinga basi ya cabrio ba texaka na coin pour moi si toi t'es carrément eloko na balabala ngaba za moi propre papa bima na mesa na so pesa ba schéma maman conseil na pesa na lobaka chaque fois moi si nanga place za blandine yo kanga na lingaka moi si za na comportement ya basi ya ndako mena stratégie ya ba chel oui na toléré nga na toléré ngo moi si nanga force na bolingo kwa chel yambaka ngalaire nyoso ndire na chebi na match ba voisin babela te libana na biso ki pe bino na nini est-ce que bisango ya bino somo na ba no ba vérité libala fait un appétit elle moma sa baluki balongolo mabuta lokuta pona ba secteur dollar mibale bele ba pesa basi mbonga venze banda 10 000 comme 3 000 passer la basi manka asaka mobala entretien te or na pesa conseil camion te zambangu te soko cheka maya pambe ba vitesse ndambu cha mobala entretien yo ko soko bomesi la tana mutu ate za te fendeka na munoko ta chérie on m'a pas programme mais les qui nous m'ont pas dit ça na nyonga nini 10 au pesa ye a traiter matisito na pesa conseil tantine ko pesa ka tante atabana ba 100 bolingweza yona mobali basi mingi makangu ba ba stratégie na ba botolo ba titulaire ba poste na obsofre basi andako ba kana fier kana bande so mesena mobali si comment na misa watu mobali ngapesa biso te kolisi bana ba yakina ndenge ni tala moi siso n'était pas comprendre na pesa ba schéma moi siso zoba na baso ba bi technique ko bomba mibalité mobali bo fani na ndako otinda sombela bonima banda somba bonima ndi akei na esi la au commissaire novela na théâtre ndé mibali na ya yo na bana ba schéma kolonda ka ti musala ye yo sana ba voisin na kati ndako bozolanda film novela to théâtre tata bana soka ye moi signyoso akataka eloko zo sala il faut yamba papa bana depuis na balabala non yebisa yo il faut accompagner papa bana on dirait cortège na soko yebisa yo mais basi alelo soko zo tala théâtre comme na place balingara wana mobala ti musala ye ndako ye moka sombe abonima akuti batu na kati ore moi ça na stratégie que bo poussa ta makolo po papa le kwa cortège à président mais abeti kara mobala ko pesa batu mbote batu misu bandimi moi sina bokondi kondima mobala zo sote batu na kati ndako no kwa kede to mona yango nete so comprendre nga place wana le mbisaka pe ma motema moba ya mobali na ba no ba vérité mobala koleka tali soni esali ye po batu bazana kati ndako ngana leki moi sala ndinga te sikoyo moi si pona benga ina sala nini moi si mobali nyosa benga moi si na miso batu teke yakao okse déjà soni akanza soka leki osani okolanda olandite mobali nyosa benga moi si ka boy ni nangana chaki awa ezawa wapi alexike longwa kuna yaka yoka ye kisengi tala kaka kuna bolole so yoka nga base o comprendre nga na peso ba technique de guerre basi ebele ba kabima bala ba tondi na bekisi na matambala ba lokingai tata mwasi otaki mboka frenenga non oyebi ko tia mobali akiaite na ba no vérité mobali nyonso ata zanga mbonga lingaka autorité na esala mabe ya basi ali nazo bana ba vérité o mona mobala bongo tanga bibo na otala na masa nga na zoya tanga ke beti 0 o kolena bilamba nana kabiye yo
Comment moi ça te kaka cabri abotele mobile pe moi si motina te. Accueil. Ya ta sombi cabri à 100 francs. Akoya na plateau ndire biloko malo ya malonga. Awa kuna chelo mayonnaise. Mobile zo kama. Mayonnaise zo na mona ngoka na ndako mena liango ezate. Waka chaka muke. Accueil ya moi si on raso ça. Au moins oyiba mayo ya asokola mobile batu misusu. Eh pousse maboko kuna ko chabo ete fo bacha na sani. Oh na ndako moi ça mesese ko skoma na cantine. Corona. Mais kuno ga osela. Yazo kama na sombelo kama longa te mais accueil chaleureux ndenge nini. Est-ce que moi si aboyo kotika ye ke ba na peso schéma. Soko yo kinga bo kabi mabala. Ngana kote oteke wa mfutema yaki na porte ndako. Yo moko na no mona mfutema te. Ah c'est un problème ya sagesse. Mobile il faut ba ko entretenir yé. Mobile soko che accueil chaleureux. Au moins na pe andoki ma musala pona yo. Ata bazongi 16 akosaka age. Noka mutu passe na kenda ndako. Po moni mwasi na kati ndaka zo cha kimia. Mais so moni mobile akomika muke ah na keta la koko na keta la pierre. C'est que ndako anelo kama longa ezate. Et ana basi pe ba komisa mibali songel. Mobile batakola respect linga memanga ngambo. Mobile ti musala yoka mwasi. Rapport à mwasi. Na benga na téléphone yamba kite ba sonite na seko ba ko swana. Wana porte ba voix, ya ba voix, yo pe kiseng. Ba ko kabwana, yonde ko kabwana bolole. Bakocho na rumbo yebite tala na pesa ba conseil tala mabale belé basi ebele babi ko mibalité mobali soka ye fana nunye yamba ye fenta ta kolongole chemise ou be soko bompesa na ngote tuna ta ye chéri kuna nzelo uti ndenge nini mobali ta so ba atika ngo makele senti que moi si nanga ye yeyo na basi yo mobali la kake na ko na sacha biloko lokola monika na kwa balabala kocha moni sachete elongeka ekangami tanto memelo espèce basi wana bazangi mabala mobala ba ke mwasi alinga pona mbongo to pona bolingo pona ba vérité tala to kimisa mibali mobali so ngo china c'est soumettre kaka pesa ki chantier wana comment mabala ba soso ezanga kanga lupango bale kabiso na affection peut-être ça se comprendre foyeba est-ce que so tali musegeta mwasi acha rouge élève mais le neka ndio mtachebo beauté azana longa préparation bisi libé là vraiment si nakati ndako ata bozanga mbongo bazokeza so 50 francs so manga to mibale le ka pemena mobali yemanze momoko lokola aoyo kondira yebité sukaka na zo bodi moko be yakalo somba na tombola dimina na vieta azaka na coin kisa libéra moko ningere ki ekita yaka na bis na bazoka le ka pembene so ko se kotala TV betele kanilo ka bombe ba bazokeza ngona munoko tanga kotala moni bise komi pe pembeni yo ke bisema na pe sauter na lingo kende wawa n'était pas so comprendre schéma na pe so ba technique de guerre ko bomba papa au moins mobala komi kisungusungu ata benga na masa lokolo pasi ya senti que so na kempo tala na pe so ba schéma mais au mobala ke musala azongi bando benda ko otegili puta na tolo o komba ki nango zo le kali bose mobile na sola milinga po lambela biloko na sola milinga linga yo ako sa po mwana achena kwa ndako sola tala est-ce posa nya sola mwana kuku ndia linga tala bere na bano ba vérité mobala zo mwana ndako nenga yo ndire ba sende tala bo kimisa mibali sabo yeba mama na peso conseil so ngo resi lelo technique na pesa o kende mulonga prière ba délivrer te o resembler nzambe pona makamu mususu o mesana mobile akay ezate mobile yabo tanda akoyeba ngalelo bozali kambo soki na moyo kela ta 4 pantalons mutacho na ndako ola te 4 pantalons ozokaba ke kende libanda na biso vérité tala conseil na zo pesa soko yo kinga omoni satana za mama na muta distraction a profitera na makama mikyo to mona ngo pa manda kocha kange ko mivre kanda na yo soko silika pa na bino ba yo kaka ezaka chebino pa mobali ba saka jeter sakana na mobali meko sakana na libala te na te so comprendre mobali ata bo soni na ke soka ye tiola fufu ndenga lingaka ko ko tika biloko telo ko za mécontent o kitaka basel ko ko kweya mba biloko na bana mba abalika bo ni baku te mobali toujours alinga autorité ne sala ata za na faute na miso batukanga muno era bino mbale critiquer ye moi si wana ta mobile akewa parolanda ka ibarobanini akanga mobile na kisi mais yo piaka muke sango nyosa mobile na famille na bino wow ah maman ndo moninga ya 2 jours ou 3 jours to li atteint mais tango lesa ko ba soso sima opesa ka rapport ndenge nini misusu kute bandaka na porte ba voisin o moni ndako mobile ko mina faillite
moi 3 jours moi bamaka so pe bambongo me bandunda bangaingai so soki ba porte baninga bazola basoso bazopeka apesa mwana sina yo oyi mapeka soso ka kinzonzi laisse ba kuku moi ça kenda ko bimisa ba seke mobile na porte ba voisin wo lokoso mako ko sa kwa mama nanga pesa nga conseil na sani pona mobile oyo bana to zakana ngamancho kwa okozonga na poko zopesa batu ba moto nde bazondi ko batia mikate na munoko usokama comment bazopesa nzoka nde mwasi asasa ko sasa soki mwasi alingi yo te aza bitonga tonga tishe bango akotala to botane bana ko 500 famille na réunion po batonga yo oko remarquer ata fete ye mama nika ata veste na cravate kiti ba kopesa ko lebu ebukana masanga baninga pio ya yo moto okosenga tiribo ba changer ba na do pe baninga ba na plateau ba ke cho na coin kota minda ba ko lo fufu na suka ko mutamatanga ba fufu makasha masangu tala pipi lo ko la boué et puis yoko so pe kisengango balexi pima lelo hein kisengi et puis mumbala bongo na fete ata bengi baleki moi si meba ya basi misake ba kifunda ba sacha viva na bana balala mema na mwana mema mwana pe kuna chercher bon frère ici au yeba yo tala. Merci beaucoup, Pasteur John. J'ai abonné pour comprendre que je suis avec le Pasteur John. Il était à péter. En tout cas, vraiment, aujourd'hui, c'est vraiment sombre, comme je peux dire. Pasteur John, Pasteur John, il était à péter. Abima wapi, Aouta wapi, pour le lot à comme Pasteur John. Pasteur John a ça moko ba tuka ndenge salaka. Ba révolutionnaire. C'est un révolutionnaire. Donc, nous avons tout baso bang ezana moko signaka po baninga balanda. Donc na yabiya yate na bima selon ndenge etinda na sala. Mutu na vie za na dessiner nzamba chela yi. Na le chaque fois. Au moins nzoto azaye moko. Mais nzoto pas za na place moko monela baninga. Ngane ba kena nzoto nanga mutunda monela nzoto nyoso. Ata makolela mukina maboko soki longi fungoli misute mais bala musanga. Il faut ngana mukana pesa bango ordre ke tokende. N'était ça comprendre. Ngana nga menga botola nga. N'était ça comprendre. Schéma. Yango na tala sexy nga sisa. Na kanisi oso comprendre ba périmètre. On a appelé ça challenge ko yeba. Tala tinanga. Na yebisa yo. To chemukili kaka to pesi sata pouvoir wa méritate. O sambela te na appelé ça conseil. Biso tunzamba ibibiso. Comment nyama lokola soso soka boti takimaka mutu mais soso soka boti le ka pembeni ya bana alandaka siko kibo mama ne akomote mama we utaka wap or soso pa kena église te comment soso avec libana mawani makufa pona bango mais tant bana soso bakola ba zongi saka mama bobengo te siko soki soso ki bana mawazanga lola bongo nzambe po batu basambelite aina bango ndenge nini fo enseignement bate ya bino mabe biso tout abikela manzambe. Et puis, la plupart des gens pambola, on va que l'église était mawanzam. Bio mangana sala comment ça matinga titulaire. Comment ils ont pesa nga faute na place ba jishenga te. Soki na sala kindumba na période wana tende na komi lelo te. Nano mona te que vierge bali mobala mavwanga ndumba bali mobala bien. Na Tony. Alors, olengani. Bocha vika kali ko banga pote anga sa te za passe. Na bike sata za boy kota uta na rando na nzambe na zalate. Nga ba changa kocha rando na bango na rien à voir o bebi so te na hotelo kwa mutaza na bisi ngande kolonga ba chenga kocha boule na ngaka kana koma na rompo na se pesa kolo mokina za la kura je et puis bino ba tu bo pesa fina bino manka comment mutaye na mukila che fina e pose on dirait mutake su batiki film akangina ozana ache ba 25 35 ans au kata fi ba kopo kenda raté mais pour nous que engagement ko tchabasi na ndaku champion tango ko tchabasi mo vivre ndenge nini to kosela enfoutement Congo za lokola sentinelle sa na compagnie kufa kala a contre kamibi te musane bilala lala enfoutement Congo lala ba lamsenge ko lamsa yako kanga biso to ye na ye bisayo so ndiminga base a to na kwata pe ko tiba manka ndena biso vérité lelo yo pozwa lipa ya rolia il faut ça ba démarche maintenant qui ça tozole la pays va changer landanga bien enfoutement va changer pays gouvernement mboko eza mabe remarquer bato bafinga gouvernement ba piaker soka la mukina tongo na $10 abosen ke pesa manka mbango masoko na bakicha bar alingi ba retour à DCL mbati menjonga manyonga mapa mafuta na quartier ezate kuna bima shikito ngayo prêtre mais so komi piaka kiti matama neti pine sili mupepe abanondi ma ba conseil nyoso ndire mutabungi obinzela ba kongo na kwanga futa foto voyage
to voyage hein obi nzela ma ata bina jite to kende tiro na libongo okokufa yo biyoka yo ba to na ba tie pays kaka ba kufa ka pete corona eboke bokende na te so comprendre na ya bisa yo abilela lela te so ko kitoke ba to ba kritika pays kaka bango basaka mafo na fungolo frère ba tu mingi ba bongi na Kisasa na Congo ba uti ba famille richité na ba no conseil atali fi mavwanga keba mabukana adaya shebiso père akoli mama kufi na kosala nini naza yaya zo balibanda na tanga te me shebiso batiela nga motema yaya zo bazakate est-ce que pour ba personne valeur numéro 9 faut mettre na stade batu batondi match à quartier makolongule tondi ça batute tu es à terrain nous c'est à terrain yo keba na te ça comprendre biso tu ba challenger nana yaki na nani parce que mabena yo nanga ozana souci ko simba $1000 molinga ko batela $10 te ça e konzo ko matandenge ono baka to matela ba vele sanga chaîne ata to pédaler to kende mukolo moko te to tikala so yo kinga base conseil na pesa yo e bele bazo sambela bazo comprendre te kokotsa nzambe na paro etali yo moko salo tikela e nzamba pesa yo santé tout courage yo mona sepelana na moso kuta yebi ko China oui na linga e stratégie ya kuku na ko katese na ko zatama international ba ya una zonga mardi ngana kwa kana butili ko defanga ba sardine na ndima ngona kwa na nko etali binote kokwe ngweze yanga moko oui vifo ba shema tala mama mikolo soko za mokate ko senga na kigoigo te ko teka secret ndaku kwa nzala bima na stratégie so moni muninga za na lipa alinga masolo match tango zo senga lipa betele masolo deja bia ya match masala ya ko zo kata muko so apusi koma naka il y a ce bien ezaki ya chimite mata alipa suka oke katikati obimi partenaire ça dépense mais tout ça se comprendre yeba schéma ko vivre na Kisasa so kite awa okopikwa ma ezale tala so comprendre ngate tali yo to tinga na kote ya mfutema ozana te ya mfutema tala mfutema kende kuna awa kwata awo yela ki nini nani akinana polelela nani atoza kolo ebembe so bakinelo pa serke ko lelo changer te eza su ya matanga te komi ya kilo bonga mato simba malam ono chena ndeko pembeni oza poa talawa sakana soko sakate ko kine ngabo na sekino tala aso comprendre nga challenge mama na biso tantina nga base Kisasa foyebela mboko soko yebito kanso ka kote no ba sundele le kilo Kisasa okobela kingo awa yeba technique longola soni mabuka na daya et puis mikolo soko zo lia obenga obena on a ko talo surprise obenga ngate na lia na ko saka na kene na biso so na lito so na puseka pembe na biloko ko siko cha corona ko se bakenga na corona OCD plan de guerre Kisasa foi baje mabe na biso bato bele bakoti nzambe makambo etali bango te ndeko nanga na biso frère na vie nzela ko bonga fo cholama nzela ko bonga fo sekama ebele bana ba poto to mona ka tindi mbongo kendo tala ningala mukaka 5h na ba hiver po kendo ko luka copie ndeko na fungola o ko linga facilité na vite okota mabela va so ngi facilité okufa pressé na mona muto alaki mutu mbongo na ke copie tant que copa kembi basenga ke 1000 francs zase na rupia tant kembi na copa songi pourquoi ça ki na mbongo mapesi 500 yo pe nyoko manda ndambo ko kisa mobimba na fournir yo po document kende zala schéma vie conseil na zo pesa yo soko lingo resi na vie zalo kwa muto zo lamba na bakoni soko bangi milinga ma fufe ko tokaka te zama kasi ne pepeli persévérer na vie nzela ko bonga fo cholama nzela ko bonga fo sekama nzela ko bonga fo ba peso ba kombo ko pesa batu plein ya vie na ote soki ba moina résultat te ba ko chola yo kende kaka na suko ko sepela mabe ya biso to luka bandeko ba bonga mamuke to pe bango confiance comme si balingi biso poto kola na mama na yaya kendo tala bango soko ba mona na porte zokota lokoso aye yo komba yo torchona ko no bima boy na famille na bino likola fufuna tike yaya mwana mama kulita tikela nako mabele komba wa okombi après okomba yaya na zelaki yote nika basani oniki après kuna mwana mama nanga kozonga lote fosela nga bilamboyo ko mona lokete kateni kwa misala tango mona DCC to no mona la bisi olingi nzela mabulu ya tinde ko sala boy pe ko le na bisi berer soko lingi ozana voie normale ba pesa vino valeur dépendre na yo landa baninga na cop ba ko nyokolo na cop e batem ba ko so ba 20000 ba ko pesa yo 5000 soko futi malewa okoti malewa futi ba nyongo e afo kopite
landa ti bokomesa bokomoka bolandenge moko ke okendaka pa bandeko liaka soso mais so pesi mokoko modele baotonga yo litio na koso te na vie toka na musala oyo nzambe abengelaki yo ata olie biloko ezanga ntina bato bacoli nzambe akopesa sante mpo yebiki asukeli awa mabe na biso tolingi makambo ya minene me na maboko eloko eza te na bano verité lelo mpo osala mosala ozosala oyebi kotolekelela oyo ayebi te aloba biloba lo lelo mingi bakomi bajalo tika bajalo baloba na makambo ekomi bango retard mpo bayokaka yo te avant ere yo ozomipesa mpo osala likambo na yo bango bazalaka na bavio bango bayebi lelo na suka challenge mosala to efutaka kolengaka na vi te epuis na opesa conseil mikolo oyo boboto bafurmi sangisa bafurmi 10 ato fini bango pasi eza te mais so basangani mpo na lipapa nzinzi de te komenya lokola pesa leki bafurmi ata 30 na kilo mais so basangani nakomaka pepele keba yo union fait la force mikolo oyebela est-ce que kolata faresa kitoko eza koyeba bale nakoza na kupa mudi na benjoko naza jogo na na famille pauvre mais pona koresi na vie naza courageux mabe na bino mutalo ba français na anglais il a beaucoup étudié si tu bino basi misubo zo bazemi en français na anglais mobali piaker so balisika mutu na TV na laxa ekutu ba classe na classe na laxa ba réponse hein wana zo sopo ba na 8 na sa français ka ba gros mo na ba gros mo on va nanga ko sala to ko matina 2060 yamani bitumba mse sila ka to kosanga ta kosa na nini asa ko za député oye ba député ndako ba ko chef du quartier wese oye ba okata makamba bloko tala o za mboka challenge to za wa guerre ta batine ba seksanga na e bisa yo moni awa soko sakani te ko pikwa ma longola souci ko se na pesio mutretinga souci esila batu mingi ata bakia bibembe balela so bibembe bakendeli te akelela mikumba na ye asanga pesa kolelela amone bemba batakosi ko chalo boko ndira zo tala njoko tala bembe te ye moko wa mbako ngana ko kufa ye yo ba pesa oleli ye mingi tika ta atika yo nyama na olela wa go yeba awe indi posa fina te bembe zolo longwa yo tala makambo ezawa batu balela si bibembe te azoko milelela na mona mo kasela ka boy c'est que pasi nanga ekoki turo ngana okokate mais na matanga ba o chabo enani matanga mutu ndeko na ote ozamo na quartier so le lo chabo bozanga na copine epebi ale ya ne moko makamu nanga suki ngana oko toza mikolo yo konuna ato chambongo na banki po nuna ego yebana konune komi kaka na ko sutenzela konuna basende nga article numéro 1 na longola souci esimba te yanga nini est-ce que sona bimi piakere comment ma biso za pauvre que li fait kutu ba piakere balela ba na famille bien sûr atiki charge ban zala piakere tika ban ba kolelo na petit ya otiki mikumba wana moka betaka tolo leki nanga tango peke ma ba $10 so to tabana 4 yemoko 6 ngana suki ya okoyeba e pa vana kufa na piakere na ko chabine longia bozui bolenga pene tala sakana na kotika ka 50 fa na poche pe katana soko benda ma okoyeba lisuma zongsa tala so ça non pesa ba schéma ça comprendre ah ça technique de guerre kwata mutambongo ne balela ke bien te so ça mbongo to loli koliko otiki bandaku otiki ba voiture otiki budget so to lemke to tena mususu to kote ko ba yebite ya ko lela litio ba peuple ko kosa wana comme ça so pola po ba kende batika na mbongo mais mo bola bakunda kende ata ba kende tikana no azala ya po batu kama waki ya simseki mbongo bozo mbongo na ye zokande piake conseil na pesi soko yokinga mikolo ato tikeli bana bomengo te tikela bana ta affection ki olingaki bango na kopesa pe conseil na mona mwasi alela mobala kufa piake malela ne sengo pe na kimia abike abonga te mais souci asaki ngo pona nga alingaki nga bien mibali mingi bana bomengo soka kufitane mwasi azoba na se libérer mibali beta mboko banyoko li basi boy tibale kana ba voiture na basomi bana mibali balala kana butute bacha kitoko ne loka mona popia vitrine alati la mama yebite alati couleur nini ebela basi bana mabala ale kana tipa bangisa biso mobala mona keta msuna emwa mbala moko fo mabala même si lekete bakangana mapango temba saka fidèle ngamo musela tena comme msuna mira zati na biye babomi nekendo senga mai pa ba voisin tena musela tena biso na mwasi msu na biya komi marié museta ko tomber amoureux
a sauté 4 ndako pas que no bana permet tala musekete a komi na mura tiki ndako abike na komi majeur na te so comprendre faut yeba so comprendre nga base est-ce que comprendre nga très bien yango base secret ya vie vraiment na lela bino mingi to la pete yango 2020 corona ye me bank saote ekenge courage pour na foyer tala makamnenge komi ba famille mikolo ba kabarate bango to ba koma piaka na vie bunda pour na lipole sa yo moko comment yo moko vie na ko zango une semaine en charge té aux arraso retondi mardi aux kamiti kala libela seigneur prière tikala libela mais ok no chama si mususem yo 1 kilo ko iko me charge nango te ke ba 12 kilo après ko serbatio sur na famille ba bongama muke ya yangola motema mabe vraiment botikala mala zamba pambola bo panza na to liana no seke na conseil na vie maman nanga foye ba mukileza lekeleke ato ebi nange ne bala makasi ko forcer nange to ko kufa ndiko batela mutu quelque soit difficulté comme elio ba chola ba seka tika na position motema ne so tinda osala o pianga raison na suka bato ba seka mane bandeli na suka bakamwisa yona ba chaque fois mutaliaka na tongo azaka na avantage mais ce qui a mutaliaki na tongo azangi ya poko comme alikuwa lali na défaite mutala mutaka nzala na tongo ba seka ka mingi ata mutaliaka na poko mutala mutaka tongo na nzala ata ba cholie ba sekiye mettons l'air na 20h malgré ko wumela le na retard malala ka bien keba na vie ya muto azambamba ta kufite mais bozo chole maza courage na suka akamwisaka eza lokola na match joueur oyo alinga ko chabi abimaka nanu ba hors jeu ebele après na suka tanga chaka bi botika ki epona nini na vie faut oser koyoka vie na sonité conseil na pesa et loko bo mission na kisasa to na ba famille pauvre to zo mona âge à niveau to comme l'élité comment na âge ba 25 à 30 à 35 ans non so ka finalement se contrôle dans nos jeunes garçons non oko balate obotité mais on ba engagement ba leki ba hotel la yo mutu na mutami sur la charge ya moko privé pour bandinga ko s'en sortir non ko sauter so ko contact na bat mukolo ba ko zanga otamba na kombo na bango mingi to benga à moins que ezala o luki o zuite wana otikeli nzambe nyongo na força qui me na suki etali yo mais na vie comment na aveugle mutamona kate mais monique na pala zo fanda fufu ne zo na retard pas tonda kate amona fufu te mo senti que na libumu nange zo fanda te abengi petit mo akatien de na bimisa na bimata na ko na beta commissaire ko senga batata ba 100 francs déjà copine yango wana handicapé kutu ade makoleza te atali ke moi ezate comment handicapé zo zo fela signa kati ya braza o aibi ata nanjite mais comme il peut prêter fungola boutique bongo yo nanga non le makambo na vérité à moins que oza la courage nzambe na lingi to zwa pour ça na batu muso ba bima ba pierre to seka ba ba courage a forcer na vie me ko bongela ye te on a ba chaque fois oser na vie yo yebeli ngana ko tika la jamais to lambite na tongo na fanda ti poko na ndako maman ko mona ngama na malamu ngana ko souffrir c'est to lambite tongo ti 12h clair te ekeba 14h ba olambate na ko bima libanda lopango na ko doke pa ba faze c'est na moni pa ba faze milinga likolo so ke moto ezana na se na okende kuna chez bango kendo kosa kwa na osengelo ko tana mona bana komoni ba olamba na fandeli TV ba changer ba chaîne na linga émission oyo misu na TV solo na moto tana roli apena kosi mama be abenginga po mission ekoki schéma ya vie so kité au pianga raison na vie za quoi zamba pa merci beaucoup cher abonné. Toujours dans un pasteur John, il était peut-être toujours quand il y a qui bino baba qui va le club pasteur John, to le bino pasteur John et enfin je suis avec lui. Pasteur John, on est presque arrivé à la fin de notre émission. Soroza batoko pe sambote. Juste un mot de la fin. Bote za ngate. Na pesa ba mbote na na bebe bala nanga. Na pesa mbote na Dilu Suzanne qui sema na Suisse. Na pesa mbote na Diamoneka Sylvain na France. Na pesa mbote na coach Gisnovic o ebi ba tempo umela. Plus 33 et plus 44 74 24 02 54 37 il est en pote au banduta da base na pesi mbote na Mel Parfum il y a pende ba parfum en gros en détail livraison très rapide na France sur betka plus 33 75 39 030 94 wa mobimba na pesi mbote na William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses il y a pende to la pete pilier base na pesi mbote na Régis le cerveau avec Patrick Lavillonnière na pesi mbote na Yemoko, le consul honoraire de l'Ukraine au Congo, Faustin Gobeya, Oumela, na pesi mbote na Mama Lili,
afandi na bumbu napesi mbote na Tete Masala mokonzi ya 4 chemin Massa Blandine napesi mbote na Renate TGV Massa Blandine na France Wumela napesi mbote na Adèle Mbui mama na Christophe na France Wumela napesi mbote na chéri nanga moko gros bisous je t'aime ya vrai ma Blandine passe sabatika yo Wumela chéri napesi mbote na nani susu napesi mbote na Piringa openda zaka na Canada Jean-Paul Dunia Wumela fan club to Canada na mona rabino na lela bino tu fort États-Unis wa base na pesi mbote nanga na yemoko mimi aiko en Afrique du Sud sans oublier Zino ça fait la double nationalité place ça fanda na yo na pesi mbote on sobotika lipe na yo moko tantine Bélange ma vidi na cameraman na biso Zabra Lukusa vraiment base et puis chaîne na biso ya 3W Congo Puissance TV. Bon, s'abonner massivement na 3W Congo Puissance TV. Vraiment, chaîne abisso yango et Mikolo Tozalia. Tous abatela peut être façon nyonso. Tous on s'en anzela pour mututo za na 4 chemins. Mikolo ko vivre le la voiture te sur mon embouteillage de fait que no kota na poto. Za le roi train ate kufi so ba bongiti te ma kende. Za la train. Mbamba na 320 ndamba sunga. Et puis numéro nanga 084 75 18 112. Vraiment, dans les labinets fort, na pesi mbote na batu nyonso bonga to la pete vraiment nebna lo bate. Merci à tous. Merci beaucoup pasteur John Toko Télémanabiso pour Tokomina Souka. Merci beaucoup, je suis vraiment très contente. Je suis vraiment flattée comme dans le barca ezamba liboso mezamba la ya simate. Je pense que Rosala Zala poto Toyoka susciter à la prochaine occasion. Merci beaucoup. Merci. Voilà, babi mikolo eza système à bout. Parce que ça na mona nguba na sandeni. Na yebi wapi? Voilà, merci beaucoup chers abonnés, merci beaucoup parce que vous allez qui est belé Kolandanga, ina pasteur John Karatoli a pété. En tout cas, merci à vous vraiment. Quand on Sarabino, tokota na banda kuna bino sans audience, sans que tu frappes ma porte et puis boyambarabiso. Merci beaucoup à vous et quand tout ndena Sarabino, botala rabiso raté mais bon s'abonnera massivement sur notre chaîne qui est le 3W Congo Puissance TV. Là, je vois mon boss Kelly Katenda Mapata, un balobi français à français quoi. Merci à toi mon boss. Et je dis un grand merci à toi ma maman chérie Nakiba Mouti Adèle. Maman, merci beaucoup, merci. Je fais aussi des coucous à mon frère chéri, fils Nengwa la Grèce. Grand frère propre, je t'aime beaucoup. Et sans oublier famille Bilé, Mambote Nabino ya trop, Nalela Bino fort. Et là, je vois ma cousine Marlène Bilé à partir de Paris et Fanny Bilé à partir de Grèce. Je vous aime beaucoup. Et je fais aussi des coucous à toi, mon boss, Sami Lisseke Protège, Kande Naïf Sarabino. Ma solo à protection, ils ont en agence Moko, la société Moko, ils ont Sami Lisseke Protège. Et à toi aussi, Michel, héritier du trône, le fils à papa, de gros bisous à toi. Et voilà, qu'est-ce qu'on a en Angola, je vois un peu là-bas, Junior Ngandou, Junior, merci beaucoup. Et je vois derrière le caméra, il y a le caméraman le plus sexy, le caméraman VIP, Zabra Lukusa. Un gros bisou à toi, Zabra. Ciao.